Batata, bamama, bandeko wa bolingo, mbote na bino, jambo eno, beto wabu, mbote na beno. Nazali wa bino Patrick Chimanga, tata mayangani, mwana ya mama Christine Kalanga, mpe boye malamu na mayangani na politique. Toleki mbala moko na mayeto kolobela na kati na mayangani na politique na biso ya lelo. Tozali kokende na kolobela 62 ans d'âge ya République démocratique du Congo. Mpamba te tozali déjà na mois ya juin. Mois oyo ezali mois ya lipanda nto indépendance ya mboka na biso République démocratique du Congo. Mpamba te mboka na biso ezwaki lipanda to indépendance na mokolo ya le 30 juin 1960. Donc depuis juin 1960 ti lelo juin 2022, mpamba te tozali déjà na mois ya juin. République démocratique du Congo ekokisi 62 ans d'âge depuis tolongwaki na boumbu ya bapaya nto ba Belge nto Belgique nto depuis tozwaki lipanda to indépendance lokola ekolo nto nation. Tozokende na komanyolela bino nini biso lokola ekolo na 62 ans d'âge oyo tozali nango, nini tosali lokola nation to ekolo, mpe nini tosali te lokola nation to ekolo. Ba avancer nini classe politique na biso ya République démocratique du Congo esali, mpe ba avancer ya mabe oyo basali nto basali te tozokende na kotala mpe komanyola yango nyonso tu na kote nyonso. Yango nde tozokende na komanyolela bino lelo batata bamama bandeko wa bolingo. Mpamba te République démocratique du Congo ezali na chance te ya kozwa classe politique ya malunga oyo ezali na vision claire mpona ekolo nto nation depuis 1960 ti lelo 2022. 62 ans ya perte ya bato oyo bazali bamiyibi ya nkita ya ekolo, bato oyo bazali bakopérant na politique, bato ya ba démagogie politique nto lukuta na politique. Et conséquence ezali ki na 62 ans wana peuple congolais azali ko souffrir makasi neti nyama. Na 62 ans d'âge biso peuple congolais tozali sans espoir, nto peuple congolais azali sans espoir. Na 62 ans d'âge, peuple congolais azali na insécurité totale. Surtout ba congolais na biso ya est, ba mama na biso ya est, bandeko na biso ya basi ya est, basi na biso ya est, bana na biso ya basi ya est, bazali ko subir ba viol chaque jour pendant plus de 25 ans. Et comment mode de vie na bango
nani akosunga bango, nani akomemela bango pe, nani akomemela bango kimia, régime nini akomemela bango kimia, régime nini akomemela bango pe, mpamba te ba régime échanger la lolenge ya kokisana kasi situation ezali bobele ndenge ezalaki. Kozanga misala na mboka, kozanga courant na mai, soins de santé ya malunga ezali te. Donc o ezali kaka ndambu ya liste ya maye ya mabe bamemeli biso epai ya classe politique o tozali nango lelo depuis 1960 ti lelo bango nyonso tu totie bango na kitunga moko. Exemple simple, na République démocratique du Congo, pour comprendre niveau ya motema mabe ya classe politique na biso. Na République démocratique du Congo, tozali na 150 000 km². Kasi eloko ya pasi mpe ya mawa, mpe ya kokamu. Sur 150 000 km² ya République démocratique du Congo, tozali kaka na 5% ya pamba ya banzela. Nto ya baroute. Sur le plan national, nto na mboka mobimba. Boko ko imaginer. Donc na 62 ans, tozali kaka na 5% ya nzela. Kokamwa vraiment. Pe 5% ezali na état ya mabe makasi. Mpe banzela mingi. Parmi 5% na ezali banzela oyo belge atikelaki biso, nto colonisateur atikelaki biso. C'est-à-dire 62 ans ya indépendance biso bakongomani na classe politique mobimba. Tozali incapable ya kotonga ata banzela na mboka na biso. Tozali pas même na banzela oyo esangisi mboka na biso, nto ba province ya mboka na biso na 62 ans d'âge. Bazo comprendre degré, to bozo comprendre batata ba mama bandeko wa bolingo. Degré ya ba aventurier to zwa na classe politique pendant 62 ans, kolongwa 1960 ti lelo 2022. Donc elingi kolakisa ke mboka na biso ekufa depuis kala. Nto ezolakisa ke mboka na biso etikala kotambola te depuis 1960 ti lelo. Ezali pasi pe mawa. Mboka ezokende liboso te batata ba mama bandeko wa bolingo. Mboka ezali kotambola te. Mboka na biso République démocratique du Congo ezali ya kotelema. 62 ans ya classe politique ya luvunu na luvunu. Mpamba te soki botali nzinga na bapeya nzinga bokomona ke classe politique na bango ezali na mayele pe ezali na vision basile na ko développer mboka na bango côté infrastructure batonga banzela soki okeyo visiter o comprendre que no baninga bazali quand même na vision pona ekolo na bango, pona mboka na bango, pona bana na bango, pona bana na bango, pona future génération na bango. Kasi epa na biso na République démocratique du Congo, 62 ans ya classe politique ya luvunu na luvunu. 62 ans oyo République démocratique du Congo etikala ko développer te atamuke. Mpamba te. Batata, ba maman, bandeko wa bolingo. Développement école to ya pays. Ezali lokola makila o esengeli eleka na misisa mpoete moto abika. Ezali lokola misisa oyo ezali na kati ya nzoto ya moto to nzoto na biso bato. Alors soki moto azangi misisa na kati ya nzoto na ye, biologiquement akoki ko vivre te, nto akokufa akozala na bomoi te. Mpamba te misisa yango nde esungaka makila etambola na nzoto mobimba po moto azala na bomoi ndenge tozali boye. Ozali na misisa na kati ya nzoto na yo,
nazali na misisa na kati ya nzoto na ngai misisa wana nde ezali kopermettre bamakila etambola mpo ete tozala na bongo ndenge tozali bo nto misisa ya nzoto nde esalaka ke makila esirkule nauti koyebisa bino yango ezali ndenge moko na République démocratique du Congo na biso bolanda ngai malamu mboka na biso ezali lokola nzoto ya moto oyo ezanga misisa ezali lokola classe politique tozali na classe politique te yango nalobi ke mboka na biso ezali lokola nzoto oyo ezanga misisa ezali classe politique mpamba te classe politique yango nde ememaka développement na kati ya mboka nto ezali misisa we etambwisaka makila na kati ya mboka makila ezali lokola développement classe politique ezali lokola misisa oyo etambwisaka makila na kati ya nzoto mpe nzoto ezali lokola mboka nto pays nto République démocratique du Congo mboka na biso République démocratique du Congo RDC iloko makasi ezanga classe politique ya malunga depuis 1960 ti lelo 2022 oyo ekoki komema développement na mboka batata bamama bandeko wa bolingo po mboka na biso eyebana kodevelope yango wana batata bamama bandeko wa bolingo na 62 ans ya indépendance si 150 000 km², tozali bobele na 5% nzela ko imaginer mboka mobimba lokola République démocratique du Congo yango tozali na banzela te tozali na eloko moko te ezali pasi pe mawa ba politique mto classe politique en général bango nyonso tout soki nalobi en général zo 1960 longola Patrice Emery Lumumba botika Patrice Emery Lumumba libanda botika pe mwana mboka Joseph Kasavubu libanda zwa kaka Mobutu ti lelo batongi kaka 5% ya pamba kamo pasi pe mawa 62 ans d'âge ba régime nyonso oyo eliki ezala ya nyonso tu Mobutu to 32 ans ya mfioti dictateur na dictature kokumba mboka lokola muziki mwana mokonzi akotaka boloko te wana ba evra Mobutu luvunu na luvunu côté infrastructure luvunu na luvunu zéro Musée Laurent Désiré Kabila n'a jamais trahi le Congo bon ye azwaki tamolaite kasi ye azwaki presque 4 ans boyebi ke bakataki bomoi na ye na mokuse mpe ye azalaki leader charismatique mpe azalaki leader visionnaire azalaki leader avec provision soki azwaka tamola ye tolingaki tomona vraiment makambo ya malunga mpamba te boyebi lisolo ya service national nazwi kaka moko wana tozwi Joseph Kabila Kabange 18 ans ya mfioti luvunu na luvunu côté infrastructure luvunu na luvunu zéro tozwi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo presque 5 ans ya ngoyo côté infrastructure mfioti luvunu na luvunu donc mboka ezali ya kotelema batata bamama bandeko wa bolingo pendant 62 ans oyo tozali nango lelo ndenge na uti ko expliquer bino na che République démocratique du Congo lokola nzoto classe politique lokola misisa ya nzoto pe développement lokola makila ya nzoto alors lokola misisa to classe politique ezali ya kopola ezali kutu te moyen makila to développement et na nzoto to pays ezali te yango wana nzoto ezali ya kokufa nto mboka na biso to République démocratique du Congo ezali ya kokufa nto ya kotelema depuis 62 ans 62 ans ya mfioti na mfioti luvunu na luvunu
Donc yango bozali komona libungi ya ekonomi nto tozali na ekonomi ya monyato batata bamama bandeko wa bolingo kozonga nsima ya République démocratique du Congo ezali justifie ke pays lokola nzoto ezali na misisa te lokola classe politique oyo ekoki kotambwisa makila nto ekonomi na nzoto nto pays mpo moto abika nto mboka ebika esengeli problème monene oyo ngai Patrick Chimanga tata mayangani bo permettre na melana no mai bongo ngai merci vraiment pour nous permettre na mela mai quoi bomela api mai nalobi rien nalobi ka bomela api mai tozonga na mai tozalaki koloba ezali problème monene oyo ngai Patrick Chimanga tata mayangani mwana ya mama Christine Kalanga nazo comprendre te ndenge ba politique na biso ya République démocratique du Congo bazali ko voyager kokende na ba mikili ya Europe kokende na ba mikili ya Asie ya Amerika na ba pays mususu ya Afrique bamwana kate ndenge bato wana ba développer bamboka na bango nto batonga bamboka na bango te bamona kango te mpona nini te bakoki kozwa maele wana mpona ko développer pe mboka na biso République démocratique du Congo 62 ans ba régime nyonso oyo eleki na oyo tozali nango lelo est-ce que ba politicien nyonso en général depuis 1960 lelo mpona nini te bakoki kokende kotuna baninga oyo libanda bisika bango bavoyageaka bisika bakenda kosomba bandako bakenda kobomba bambongo ndenge nini bango basala mpona kodevelope mboka na bango to lolenge ya kosala mpo bango mpe bayeba nde nini akoya kodevelope République démocratique du Congo ya kokamwa ezali ke bapolitike na biso nyonso ezala oyo ya barégime oyo eleka ezala oyo tozali nango lelo majorité na bango bazali na bandako na bamikili ya Europe na bamikili ya Amerique mpe na Afrique bamonaka te ndenge na uti koyebisa bino batata bamama bandeko wa boli mpamba te bana na bango basi na bango bafamille na bango bavandaka na mikili yango ekozala Europe ekozala Amerique ekozala pe Afrique c'est-à-dire classe politique ya République démocratique du Congo bazoyiba nkita ya mboka bazokende kosomba bandako na mikili ya bapaya kokende kobomba bomengo ya République démocratique du Congo na mikili ya bapaya pendant 62 ans et voilà les mêmes 62 ans il y a soi-disant indépendance sur 150 000 km² ya République démocratique du Congo, classe politique etongeli biso kaka 5% ya banzela to ya baroute na mboka mobimba. Ezali pasi, ezali vraiment pasi pe mao. Bazo yiba République démocratique du Congo pona kokende kobomba libanda. Kasi bisika bazo yiba bomengo yango ezali lokola toilette République démocratique du Congo. Donc, ce qui République démocratique du Congo développé, ezali faute ya classe politique autozali na bango depuis 1960 ti lelo 2022. Tozali na classe politique ya bamiyibi ya nkita ya ekolo, bato ya ba démagogie politique, bato ya ba promesse ya lokuta, ba imoro politique. Tellement que ezali classe politique ya genre oyo yango bozomo na République démocratique du Congo ezali victime. République démocratique du Congo ezali victime. Tozali na mboka oyo système ya santé égale à 0. République démocratique du Congo 62 ans. Système à santé 0. Tozali na mboka oyo République démocratique du Congo
62 ans. Système d'éducation, 0. Tozali na mboka oyo, ezali na 62 ans d'âge. Système économique, 0. Yango wana bozomona tozali en plein 21e siècle. Kasi population na biso ya République démocratique du Congo, ezalaka na mai ya komela te, ezalaka na courant te, ezalaka na nto bazali na ba instabilité, insécurité moko ya kosakana te, ezalaka na infrastructure te, ezalaka na misala te, ezalaka na kimia te, insécurité totale na est mboka na biso République démocratique du Congo. Nyonso oyo batata, ba mama, bandeko wa bolingo, ezali faute ya classe politique o tozali nango. Classe politique ya bato bazanga vision. Tozana ba leader te, lokola ba Patrice Emery Lumumba. Mpamba te bazali ba immoraux politique o tozali na bango na République démocratique du Congo depuis 1960 ti lelo nazo beta sete. Plus de 90% ya population ya République démocratique du Congo bazali ko vivre lokola banyama. Ezali pasi pe mawa na motema. Pasi pe mawa makasi. Tosi tomesana na kozanga mai ya komela mboka elengi. Tolingaka mboka kabongo. Tosi tomesana na kozanga bilei ya kolia mboka elengi. Tolingaka mboka kabongo. Tosi tomesana na kozanga mwinda nto courant mboka elengi. Tolingaka mboka kabongo. Nyonso oyo ezali faute ya classe politique. Donc, batata, bamama, bandeko wa bolingo. Na wuti na komanyolela bino 62 ans âge ya République démocratique du Congo. Mpamba te tozali déjà na mois ya juin o ezali mois lipanda to mois indépendance. Nazali kaka kobanda avant ngu parce que o ezali kaka avant ngu biso mayangani na politique elongo na ngai Patrick Chimanga tokolobela vraiment 62 ans ya âge na biso ti tokoma na le 30 juin semaine ezobanda na ezobanda tokomeka vraiment kokota na kati komeka kolakisa bino na 62 ans nini classe politique na biso memeli biso ndenge na uti kolakisa bino na parti ya liboso ememeli biso luvunu zéro lukuta démagogie politique promesse politique et etc. République démocratique du Congo ezali mboka na biso, ezali mboka ba koko na biso. Classe politique oyo tozali nango yango nde ezali à la base ya kozanga développement, souffrance, instabilité et nyonso tout en général. Pour ceux qui tozalaka na classe politique moko organisée, disciplinée, avec vision et provision na banzi ete mboka na biso lingaki ezala musika mingi. To soki awa pona lelo batata bamama bandeko wa bolingo. Nazali wabino Patrick Chimanga tata mayangani mwana ya mama Christine Kala. Mpe tomonani mbala sima na mayangani na politique lisusu. Merci beaucoup. Mpe goodbye.